Nakamaka bango yango. Moni basi ebele na mibali babota bana, basala ata simo, bapesa na bisi te. Soki apesa mwasi ne bisi, bokilo akoti, nazwaka mungu awa oka kolo ndako atikaka na sengre te, po babokilo baleki trop. Abima boye, bokilo azonga boye, bokilo akoma kotalaka bakoyele makoso baye na fourchette, ce qui fait kolia mingi te, po biso tosi. Capage TV. Oboma libala yo moko, mema mwasi na via lokumu. Nga quartier ezanga courant, nga kolamba te, nakokaka te, foka réchaud bien four. Soso nanga naliaka ya grillage, mwa mbongo mikolo yango na bano. Vrai vie, foleka na kwata. Vie eza formation militaire. Soki eza, soki eza te, eza lokola eza te. Capage TV. Nakisa oyo botondaka te, bokolesa mbwa nini? Nano tokopesa nzunga, soki nolesa mbwa, baluki na nsima tili kuta dundi. Mbwa azotala oyo wazokosa lio, mbwa aliaka mingi. Mbwa azotala na manka. Tala mboka Congo, fozala maka awa kwata. Capage TV. Capage TV. Soki oza kokotina manga borenye, boseka safu na mbala te, bakoya na elanga na bino mpona kotala procédure. Banzete mosusu na Nzambe ebimisaka mbuma te. Banzete ebimisaka mbuma, efingaka bango te. Bayebi ke biso tosalema mpo topesa bato bambuma balia, me bango babimisaka mbuma te. Me makasi na bango soki ekwei, bamakelele batongolaka nango mpe babikaka yango, kikelele esilaka te. Ete so azo comprendre, faut yeba technologie ya vi ndenge ezokende. Bazamba nyonso na mosika, soki omoni, ezalaka couleur vert, mais soki opusani, matiti ezalaka différent ya base nde banzwi belala. Koma Nzambe asalaki matiti ezala couleur moko te, ezala ndenge moko te. Koma apesi yango couleur moko, baforme différent. Matiti na matiti eza na rôle na nango. Taba mpe, soki omoni na mosika, soki otali, toka toka aliaka matiti nyonso, mais soki opusani, asotaka misusu, seke danger ezali. Keba, banyama nyonso mpe na zamba baliaka ofele, me banyama mosusu mpe batondaka te. Akepa alali nzala. Lelo abetaki foko mpe abeta mpe biso mpe baninga. Yo otondaki yo na nga lelo natondi. Oleli wapi? Ah, kote na lelo toleli na pasi, toleke, balandi biso nanu, torisquer bana bandi so, kasi te balion te, batungisi biso makasi kuti banga bakanga ya fifi. Chance mbango eleki makasi, nepa yekola entraînement ndenge alatia biso na ndako, toéchappaki, tokende kolia kota bampakasi yango, tobatamaki. Retour, tozali bango, tozonga nzela moko, mpo sino te danger eza na nzela. Tala rapport ya banyama. Mais yo mutu, mama 2015, baya 2017, ngai ya 2018, opesaka baplainte, mokufaka pe te. Awa soki okoki te, lala na biso vrai. Nani ayaki na nani? Botia vi kaka trop difficulté ape eza na bato, misala molili, kotonda ya koluka mboka malinga su bapaya te. Ata oza ndeko pepe, soki lere mafu ezokoka, kande ye kota lere mafu ezokoka etoka. Kaka boni namoni bino ya yaya aza kaka, nayebi te teno na ndata nta abimi boye, baotindi kokende wana bika boyemba nga obela kolambo nde epesi nga pasi, oyende kotia biso kaka wana biso vrai. Kisasa elingi su bapaya te, difficulté ekomi trop, mboka ekomi na ekili bakaka. Bino mpe bakokende kofanda mpa bandeko, botika. Surtout nabetaki se te na bango, soki babalani sika ayo nake esunge na misala, aboti, boza mitema mabe. Aboti te, zemi ebandelo nde kocontrôler nini? Yo docteur, nakamaka bango yango. Moni basi ebele na mibali babota bana, basala ata simo, bapesa na bisi te. Soki apesa mwasi ne bisi, bokilo akoti, nazwaka mungu awa oka kolo ndako atikaka na sengre te, po babokilo baleki trop. Abima boye, bokilo azonga boye, bokilo akoma kotalaka bakoyele makoso baye na fourchette, ce qui fait kolia mingi te, po biso tosi tosilisa ebele. Naza bano vrai, mabala ebele ebimisi bana, ma ezanga babise. Omona mwana aza na mayele, marupa kote moko, kota bise ekotaki te. Nete so aza comprendre schéma. Et puis nalobaki boye, bano bazwa na direction, bana basengami te na mwasi, eza barisque. Mama na bano vrai, soki mobali moko aboti yo mwana, olingaki zemi yango te, ye mpe alingaki koka likolo likolo, mwana wana aza makambo makasi. Mwana d'abord faut moko alinga ye na petit ube. Soki mama aboyi ye, papa alinga ye. Mama, nazo biso vrai. Tala mobali oyo aza na mwasi bazanga ntina, so baliboti bana na bango, ata bazanga mbongo, bozotyola bango na miso lokola balingi na mwasi bazanga mbongo, bana bakokola l'aise, ata batangi te, bazalaka na éducation ya bien. Oyo nazo biso vrai, foyer ya fruit ya kolingana na bango etie bana bakola. Bino ata botyoli, bamelaka mai alobe na ntongo, kilo omema mwana boye, mwana azo répondre, aliaka nini? Kaka boye bakosaka mwana bomana na ye kwake na kwake, nzoka nde fo masango na fo masango. Soki balona na komba kwake mpo ndeko ezala na poids, mwana oyo kwakere kota ndo asa mindele bapesanga bakwakere trop, naliesa ye, nzoka nde fufa masango ebele koti awa Kisasa. Nani ayaki na nani? Mais bino, nazopesa bino conseil. Kisasa bozomona, boza koka baaveugle te. Danger Kisasa boyebi. Kobota si obota, ozobakisa kaka 4, 5, 6, 7. Ozoluka nini? Makambo ya ministre kufa bo basisa classe, bazwaka misala te. Ozobakisa nani? Akende okóma nani? E ndeko na nga, so bapesi yo conseil, baya bajaloux na nga, balingi bana te. Eza bana baya mapamboli ya Nzambe, hein? Yaya moko bapesaki na hôpital. Kobota no eleki mingi, mama, mpo bima na hôpital, baosala cotisation ya couche, on dirait moto ebembe, moto aboti ye na bato bakotale neti bandeko. Bota, olia soso nomoka pembeni, mama okomi na 5 pema. Mobali na yo pende moto apesi mbongo te. Moni mbongo euti mpa batata mwasi, tosanga nde tokotikelo bacouche, et puis mbongo akofuta mobali napesi kaka 10 dollars. Biso nde tokongoli nyonso wana. Ntango ndima bango, mama, nayoki bino wana. Ntango bakokende, soki docteur na infirmière kotalika: "Ah, oboti lelo bien." Yoka mama wana, loboko ya bien tura nsima nako obotaka na loboko na yo. Yoka moto kobotisanga noki mpano mpasi te. Yoka motu, bino boyokeli mawa. Yo moto azopusa makambo, papa, salaire emati, toye na 8. Apokosa gouvernement fait changer, hein? Gouvernement te, yo nde okoti charge na côté salaire eza moke. Makambo na oloba, soki oyoki nga, calcul ya bien, napekisi te. Oyo nazoloba wa sagesse ya kobatama mpo batielo kaka na vie te. Mama, ekenge ekenge mikolo oyo, même kolia faut tiela yango calcul. Komema bana na caprice ya bana te, okokufa va bango. Tali boye mpe na bana mosusu, mwana ngai so ameli miliki te, akoka olala te, amesaka na alepi kaka dole ye fo dole. Nga okoleka na mbanga ngai mbala ngai nde peselanga bango, totala akokufa potopota masango batya mungwa, bokoleka na sei mwa mafuta mbila botie baloyela bango musabu ebi musabu batyenga fo masango yo liango te. Biso toleka, nakopesa bino bana scout ya ndako, formation militaire moko nakozala te, bozala na apprentissage. Boyeba nasei madame, chaque jeudi potopota masangu kotia sukali tata ezali CI, formation militaire na esprit ya ndako. Bwaka mwa mungwa, tia mwa mafuta mbila, balolela, pesa bango mapa kota mikokoli mingi, kopia mwa bimba bimba te. Kisa kota mikoko, totala bana formation CI oyo akokoka makasi, opesa responsabilité ya ndako oyo ata na piaka kokoka. So tika bango, tia na bakopo te mpo na moto, tia na basani epanza na bwaka mapa, katakata kwa baanu, tika mwa barespire. Siko donc abona mosika, so omoni mwana so baka papa kitoko, vrai mwana challenger oyo bagarre, ata ke kote nyonso akozala. So sengi voyage: "Papa, je vais voyager." Va yata na zamba kobima soda yo na forme. So moni kaka mwana bandika papa oyo te na kotanja oyo tikaka na ndaka te, basenge nyongo na bandeko te, tika oyo akokufa nazala oyo apprenti oyo mwana bota apprenti akoka te moke moke nakotanja. Fo talaka bana, mama naza biso vrai. Soki oza te, bamesana mpo soki congé esika mo bandeko mo bakoyimbaka alobaki aolela solo mwana mabe ekuti mwana formule A, akende A, B, B. Kisasa fo sei wana bana lix eleka te moke moke teke flat. Ok, French Market, regardez là-bas, mpona saucisson ozoforme nde bombe à retardement mokokoma piaka baogangelo enga koki o te okama na quartier. Mama, mama, yo nde mama bano e bakozwa mwa pawa babiyo moto kofuta e bato na ndako te. Fufu wana omesansi bango na hamburger revadevere, nazwa bano bapérimètre oboma libala yo moko, mema mwasi na via lokumu. Nga quartier ezanga courant, nga kolamba te, nakokaka te, foka réchaud bien four soso nanga naliaka ya grillage mwa mbongo mikolo yango na bano vrai vie. Foleka na kwata vie eza formation militaire. Soki eza, soki eza te, eza lokola eza te. Mama na so vrai. Et puis soki ozwi, sepela. Soki olata, mama, nalingako nde olataka, olataka oya kotia tembe etali ye, olataka, olatisa nzoto na yo moko. Yango so nakoti malewa wibuli neuf okola malewa e papa wa moke ma olianga bi mama nazokotisa mpo napesa ba anticorps valeur moko malade koya babundela nga sana mela comprimé okawa tia raison ngabi oui nga nabelaka pa pamba te. Nga so nabelika wana comprimé eyaki pa okai moko temps mpo matiko babike tokenda motu oyo te mpo azalaka na biso bien, ata tosengi ata chargeaka biso bantiko baosepela moto tokobomenoki te. Nde toliaka mpa moto te, tokowumela. Tous les malades bakokita tina se nani kita tina se te tina sa makolo nani akoti kuna filtre okake aza te zonga na loketo kibi anticorps baotala nga yo naopesa baschéma bilialia yo kunaka tala hôpital 600 dollars. Ah, mama okoyeba mama ntango asianga ofunir opesaka bape babi te moto alesaka biso bete tokee na ye. Bantiko babi te 6 mois piaka tokee na ye. Kisi ese koya kende okina tobomba yango ah, epanzana te mpo akomelame baobomba batikolo baobomba kisi na godi na bango tokoyeba tokokende na yo ntina nsima ye nakufi ye okokende ocharge bango mabe tala naloba très bien okompani ka très bien oh mama bamonaka makambo yo mona telema ofandi boki lokola moka neti nzala moko eh esunga makasi eh basilikeli yo nde ah vieux boni ko kalo bata likolo kote yaka na chwa libumu vieux kalo ne to tele zo ya toko bive keba na wa akano ma musopo moka bendi titika kuna yo na eh na kinima pe mesenga pasi yaka na mai mai ezopesa bango sa kolia bazo nanjaka trop bakodinda tia babadi po équilibre tala ça comprendre nga base est-ce comprendre nga schéma périmètre A nzoto na yo moko kolo koma yo moko kolo nzoto ozopesa nzoto no kaka nga nakambaka moto abomba 10 000 $ meke notele kolia na ye oh, soki utilise soki bamoni nga nazolia bakofrene nga bakoboma nga te. Zalaka lere nyonso na l'aisance mama neti eza boye soki oti na manikiri banima nzaka mabe mèche no soki ozokota na chaque fois na nani babendaka mabe eza otaka Kardashian te eh, baleki momengo mayere nyonso tu tata ene tu tata vie me basoso ya basi batiaka bote sa toyeba moke moke papa komona nga pampan soso ya mwasi rouge à lèvre moke keke eh, te nabosanaki mwasi soso mbalika kokokokeko ebiki eh, ta chéri ye bino babe na boni te na bambwa kutu bazalaka na affection moke moke atete ozalaki mama napesaka lisolo te mbwa mobali aswaka bafongoli bakanisi alingi aswa nzoka amoni mbwa mosu ya mwasi akomi na ye baje atiki moto akota ye balandi bolingo na ye bango baluka na zelo koseka caresse bis chéri okosa nga nga nafandaka na lupango so mbasi makotaka nga balinga nga nabima te lupango ba bajaloux nasiole bango bato bapianga eloko te yango mikolo naoswa su te ngo mbala biso ngai kosoka su te yanga nopa ya biso takoya omonaka te bokangi mpo timbo tofungana se mama ye bolingo ebebinga tala nakisa so botondaka te bokolesa mbwani nano tokopesa nzunga soki enolesa mbwa balingi na nsima tili kuita dundi mbwa azotala e oyo e wazokosa lio mbwa aliaka mingi mbwa azotala na manka tala mboka Kongo fo ozala maka awa kwata yango moni mikolo makambo okanga mbwa na singa ezalaka te mama soki mbwa na singa ozoboma ye moyibi moyibi ayebaka kolela mbwa ya nzala na ya kolela mbwa kotonga po mingi bakanga mbwa na singa balesaka ti ndenge mbwa alela bakanisaka azosepela mbwa aza mesha ko mbwa mbwa asanti ke nakokufa e baninga mbwa balobaka e moto aza na prison awa bamba bapianaka rapport to baleka te awa batie moninga na prison bango baboma ye bango bankolo mbwa mbwa oyo méchant nzoka nde kolela mbwa ya liwa nazokende pema ya suka ye or mbwa so bakangi kaka osanti ke vibration moke moke abaluki me oyo nazomona ke mbwa alala mokila tala mboka oyo ngai ye Kongo mawa tala mama banyama bayebaki makambo ekoma fo tous les miseleke te badimina. Ah mama nasi nalobaka yango te mama nakenda susu te mpo natala somo so nakoti zo soka nakoma nde donateur akosomba kokabela banyama nyonso mama mawa mposa na banda prière mpa banyama na délivre bango natya maboko ngando natya maboko wana ngando otala nyama akomi na elongi ya gentil oyo baketala mbwa en tout cas ngai ye ah lion akomi na elongi ya sika mbwa elongi ya kopesa mutu mbote ça va mbwa lion lion akoma na bakaya mutambu tala oyebi makambo si navandaka nga moko nyoka akomi na elongi ya sika otake nyoka eh, o nyoka nyoka mikomisi en tout cas vraiment mama na mawa mais elongo eloko moko toloba Nzambe azwa lokumu. Oyebi botika kotia baninga na prison ya kotala vie libere moninga toza na mokili moko tokoya deux fois te oyo eza base ya vie ya libela mama soki ozwi liaka ndenge motema no esengi et puis neti ngai aloba ngai nayaka monene na biloko ya kolambalamba ndako te ngai nayaka monene selo nga bilialia nakota restaurant nalie nakutia na koti mais esika mo nde nasalaki erreur nabetela yo déjà ti mama nakota be na 20 $ na sambwa mbongo yango eza te ya sucré te mai ya eau pure nataka ngabi sucré combien kaka baye na sucré nge fungola chance kana twengi mpo na moyeka eloko bazwi eloko bayela facture comment eloko ya facture batia na sene na mbele quel respect ngabi ka eh oh facture na ngabi kofunga no te puka yene boye oh non, ici c'est comme ça. Ngabi comme ça mais sucré be combien coca pambo coca okano oka c'est 25,4 $ ngabi coca 25 $ point ngabi dollar de dollar ou bien dollar autrement dollar chilien ou dollar oh mais tu ne comprends pas dollar de dollar ngabi j'arrive ça non j'arrive eh tana ngana ko appel 20 $ sucré mpe ekoki te. Nga bikisa so, en tout cas mboka ya na couche na couche ya mama wana, vérité. En tout cas, 20 $, deux casier na ye nango na anniversaire. Natieli bana sa proclamation na biso bonza anniversaire ya motu moko, tobambi anniversaire mpe bato ya quartier mpe bameli moko, bakumisi nga. Yo memango na sucre mpe ezangisi mbongo mosusu nabakisa. Tia bino bosakana nga te. Mama, vraiment Nzambe apambola biso nyonso. Nalela bino nyonso fort. Bato ya Poto, toza na nzela. Nzambe asunga, kala te nde miso pasi kala te, kolata bamantoir toyebi problème te, mais Nzambe asunga. Kapashi ye tobeta tour, bato bolobaki toza nzela. Nzambe asunga mpo toza mosika te. Vraiment bino nyonso tolela bino fort. Base ya mateya tolela mpe ezala kaka courage, milinga kopia vino foti te, quelque soit erreur osala, tant que okufi te. Ezala moko ayebisa ye nga o pasa ngai namoni bazokitikaka bato, ngai bakitika vipi bato koma mutu ana vi na ye tokute na so omoni makambo na ngai ezosimba yango te, évite nzela na nga. Komo olingaka koya kote ngai nasaka mpo omonaka bafoti nanga bongo, otambolaka noko asani ya mapo obelela vi ya moto eza na ndenge na ye. Omona mbala na sula ya yo nini oyo etindaki alangwa yo oyebi ndeko. Bato mosusu bakenda bar na esengo akwiti te, makambo eleka bango, azoka trop. Soki ameli trois bouteilles te, alalaka te. Na miso komona esular, mais na kati abatama na likambo eswaka ye. Teya ye malembe mpo azonga alanda yo. Lisumu bapesa yango foti te, mpo eza na foti. Lisumu eza kwa makokoto ya loso. Soki omei na nzungu, balongola esiki na nzungu, balongola na balutu te. Okobebisa balutu, obomi nzungu. Yaka nde na mai sopa, tika yango temps ata esali 3 heures du temps. Mwana moke ataki ye abendi, oya na misapi malembe, esa oforce. Tika, loba liloba na Nzambe, tika Nzambe nde akotushaka biso. Batei te nde tochangeaka bato. Maloba Nzambe esolo ndenge abongisaki mutu na mutu na temps na ye nde achangeaka ye. Nalobaki nini? Mutu mosusu batie na 2014, aboyi koyoka, tokomi na 2019, achange. Est ce que Bible ekomi mibale mpo echange ye? Kaka moko. Ezalaki temps na ye te, aboyaki. Ntango temps ekoki, aforce te. Boforsaka te, tika makambo na temps, botia bato mal à l'aise te. Awa mpe tozoloba boye nda Cynthia ye toziko mibali baventurier te, mobali ya très bien mpe bagage orespecte, puis tala valeur na qualité na makambo tu. Kokutana na mwasi lokola site eza kobeteli bakuna zelo na bano vrai, ata eza piaka kozwa en charge. Basi ebele te, basi ebele bakitoko, mais poza moto na charge peut-être. Puis na baAfrike awa, yo osakana awa ya challenge yango napesaki test. Motu moko ngai naza force na bala na bala ngabi tonto olingi obala, napesi yo test. Luka nanu nyau moko, bokola ye, tia kokola, olalisi nzala te, tia kokima yo wana okomi na engagement kobomba mwasi. Nyau no pamba to ah na force mpona oza mpe nyama. Luka miseleka te, luka miseleka te ta ozotinda na nyo na révolution ebongo mwasi okokoka ye na leso 4 jours. Luka mpe miseleke, toza nyau, luka mpe miseleke te. Saka na kobomba motu, yo ozwa vi na maseki ya nyau, okokobomba te, obomba motu. Nzambe apambola biso nyonso, nalela bino tout fort. Nabosani te bango tu wana bapire. En tout cas coach nyonso mpona bana atindaki mpe mbote apansa, alobaki na mare, alobi na mare Kapache mutu na nga abi tamaki tu tokomaki aya mutu na nga, on dirait tokomaki na mai abi te wani. Bino ya bato ya media mpona na bino super so omoneli ngai, epesela ngai mbote. Alobaki mpenza, alobi pesela ngai mbote wana batakati. Et puis kote oyo base mwa tour kaka fufe komonana mwana fiske base mama, toza bato ya bato nyonso, biso enemi ezalaka te. Donc yoyebi kaka docteur aboya jamais malade, ata osanisi te te ntango towana tonga okobika kopesa biso raison. Donc toya bato ya bato tu. Mbote ezaka na ye moko, napesi mbote na William Anono na Strasbourg, poto nyonso wana base capitaine numéro 1. Soki tokoya bino moko boyebi ye wana base. Napesi mboto na Zino Safela na Afrique du Sud, ye double nationalité nkombo na ye vraiment batika yo. Napesi mbote na ndeko na nga Roger Combattant oyo alobaki pasa mama Sinta Penda fo azala ya ngai papa, nazolangwa ye somo ntina otala émission na ota su yo te, ekomi nde ye ngai problème te, ye makasi na ndenge litoi na yo, yo oyebi nga kaka commission na nga taki beau-frère, makambo nyonso oyo oyebi. So ekanga lopango bi ya huis clos, huis clos, soki obi en plein air, en plein air, yo moto koyeba. Et puis bino nyonso botama site ya yeyo, mais keba je te. Et puis fa alingi na vérité, soki alingi na yo te, face ya pamba nete sozo comprendre. Alors mibali mosusu bosaki erreur, borataki oyo, tala kaka Nzambe asaka na ndenge na ye. Lelo yo oyebi kote kolata de apila na ye, makambo nyonso oyo oyebi, sante efanda comme ye na nini ye tu ye oyoka mpenza mafuta kopakola. So etikali moke, ezala su ya makolo, etikali elongi ye nde ata otie chapeau fo mona ye base na te so comprendre. Napesi mbote na Matufova Ana, sans oublier Nancy Bondo, Nzambe apambola yo. Napesi mbote na Stéphane Dorian, Nzambe apambola. Napesi mbote na ye moko. Cote Gisno. Tampa te umeli dada. WWP Gisnovich base. Ye plus 44 74 24 02 54 37. Na tout ça va comprendre. Plus 44 74 24 02 54 37. Wana numéro coach Gisno. Soko beti mobimba. Napesi mbote na bandeko na ngai ba joueur na Zambie na ville ya Ndola ba jogwa pays. Totala ko pa kapache mingi mingi en tout cas pas ça jeté. Osaka émission na batutu na biteka ba tosanga bino émission boya ba journaliste te. Mutu na part na ye. Na te so toloba nini? Si tande balobi dio efandaka na ndenge hein? Yo yebi. Merci. Donc napesi bino tu mbote sans oublier napesi mbote na ndeko na nga Willy Kandolo. Vieux na nga 16e mairie obenga ngo koma na Belgique na France. En tout cas wana 3 vieux batika yo piri via kati. Oh petit na nga en tout cas natalaki yo na émission vraiment vieux epatenga petit na ngo epatenga en tout cas nde nakanisi nga bivieux base. Oh vieux petit na ngai bobeta tour awa nga bivieux tokoya. Oh te petit nga bivieux bobomba to bobomba. Mais biso tolingana nde bakilo ya bilamba mingi te. Bikumbakumba tokotia yango wapi? Boni toswanisanga na bato avion boye. Bano bwaka nga na nzela nakita parachute. Esa bino ni $10 ata $100 ba fruit bakosanga na 10 bakomema yango pepele mama kilo. So fruit mememi $50 bongo nga tana nakomema yango ndenge. Ya pasi. Makambo tu foye bat. Oyo ta kombo yanga na sana ngoni. Ese bana kona tamba mutakala makambo mususu. Ah na boyi te mais yo ye kotianga mikumba te. Osambisanga na ba document comme kaka osaba esaba esamba baluka be mema bote. Kisasa mbutage ekomi trop kole oza pasi. Saka ah. Na te so comprendre. Okoti nga rando na bata famille ndre mikumba kitoko nzoka nde yanga moko. Ekoki bango te. Nazo bana makambo mike. Bozala souple. Kapashi pe ye. Tozo yo yebi. Donc soki ya biso de normal, soki de nini normal. Bino tu bozala na temps. Balobaka nini? Bayidaka mutu soki aza na hôpital. Bozelaka te soki akufi bosaka bakambo ya dépense ebele. Yo yebi. Base yango wana lela bino tout fort. Vraiment mbote napesi bino nyonso. Et puis nazoloba bandeko na ngai bokoboya pamba botika napesa bango mbote. Wana bandeko bakomi na toli ya pete ya mindele. Tana biba toli ya pete ya mindele. Mutualité misunga yo moko misunga tokate mutu lingala te eza ke yo moko misunga nga deja na sadere nde naza boye nakokenda nga Turquie Swede nga na Swede mame nasala effort naluka maladi nabelaka mpo nga nasi na sadere la pétrolière Grace Mandela. Voilà misunga ya Grace Mandela la pétrolière quoi. Donc ngai nasi na sadere et puis ba musicien na nga tout baza pe kuna na kosenga bokende kuna parce que ngai moko nasi na sadere na ba musicien na ngai misunga ya Grace Mandela la pétrolière. Misunga. Misunga ezali mutuelle na biso ya santé. Ngai moko na ba musicien na nga toza déjà na kati ya misunga. Misunga ekopesa yo soin en cas de problème na mboka, so pe esengi ebima libanda, ebimisi yo kaka. Misunga ya mama Grace Mandela. Allo, ngai awa sante eza misunga. Ah! Hey, okateli nga lingala mpo na sante ya mwana. Mon fils, pour ma santé. Misunga. Ah, okateli nga lingala. Bandeko, misunga ezali kokatela motu lingala te, ezali mutuelle de santé oyo epesameli na bato nyonso, employé to non employé, motu nyonso oyo akoki kaka kokontribue na mbongo mokie na fin du mois mpo ete mokolo akobela misunga ezwa soin na ye na bahopito nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraite yango awa na Congo te, misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie to Inde. Kala mingi te na bamboka misusu. Soki mutu oyo misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin, Nzambe akamati molimo na ye, misunga akosokipe na mort na corbillard. Ata bandeko oyo bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango awa na Congo mpo ete bazwaka soin awa na mbongo bango bazali kofuta. Na misunga, ta santé c'est ta vie. On comprend, on appelle ça bambote bato bazo soutenir Tolia Pete International. Mama oyo nazopesa mindele. Donc tola pete William Manono abongolaki yango abeti yango na français. Mindele balandi babi non nde boye eh. Na dio tiaka ba eh, abongola yango mpe na français. Faut faire attention na même mindele mosusu kuna na français donc on sait jamais hein. On sait pas hein. Eh, quoi, hein? On sait jamais hein. Le linge ça c'est la famille hein. Otoyi poka hein. À bon entendeur salut hein. Donc topesi awa Patrick la Villonnière, wana le patron na France. Topesi mbote na Emmanuel Harlem, Émile Comon, Cyril Henry, Jérémy Kokedei, Ruffin Tati de Paris, Alain Mabankou, prof Alain Mabankou, yaza na États-Unis. Hey, prof Alain Mabankou ye penza très bien. Maman après dia kutabia kozwa tola peut en charge makambo tout. Maintenant noma ya piyo. Toza ya kosepela. Ata bayini biso mais côté mosusu mpe balingi biso. Topesi mbote na le docteur Guy José Bokotou de Strasbourg. Topesi mbote na Ernie Catherine. Topesi mbote na Marie Brassa, sans oublier Djenaba de Montargis na Elodie Schimiter. Wana kaka bakombo ya oyo bakoyamba biso oyo baotraduire te pete na français miso babi totyango na anglais tiki chinois tobi problème te. Nzambe asunga makambo eke. Et puis nabosani bato ebele babengi nga na France, même Roger alobi pasa nabeti toli ya pete na français mpo bandeko na mosusu mpo amoni nga nazoloseka nga moko na explike bango na français abi ba français na mindele mpenza oyo bayebi ata bamona RDC te puis mais balobi mais un mateya moko facile à comprendre. Abi pasa bosala tout obeta yango na anglais français nga abi napesa autorisation na abi bobeta da William Manono asalaka yango bosala. Abi pasa soki obeti yango batuni nga na Angola très bien bato Angola benga moko aza na Londres abi pasa nayesi bato na ngai na Luanda na kiporte bamoni nga mpe kaka na Hollande tolo pete babi Hollande yango chaque fois na meki expliquer bango babi tiango na portugais atunaki mpe nga ngai na bi tia oyomona maleme maleme mama océan beta to lokolo mai bato bamona mpasi balokende osangisele mai baterase omonaka terase omonaka boye chef du quartier océan se mbula ebeti te ayambaka bapapier afanda nye lokola akipaka te mbula ebeta kaka azwi bapapier alongoli abandi na mai akobakele ti na mai ya matete ki rapport ngai nazwaki yanga napesi mai ya matete azwi akongoli bango to akende bango ti na mai ya matete na mai ya njili rapport mai ya njili akongoli awa bataki bakongo na ya mai ya matete bosangana rapport ti na fleuve kibin fleuve ntango azwi bando pona eh mai bautaki kotaki ya kwamutu bozala kote oyo oyo mai ya mai ya matete bozala mopanzi oyo akende na bango rapport bozala nsima bodouble nga te sino te bakokotisa rapport te malin malembe ti na banana wo aloko mai matete wapi groupe na bino bataterese biso yeyo ale bokota coin ale osi ate bazodondo nga kolo mai nzoka nde bazozwa rapport bamai ebele tala makambo osi abimi pretre bato banyokami baterase keba na vie oyo nazo baza na matoi conseil yango wana base Nzambe apambola biso nyonso. Pasteur John, tokomi na biso na suka. Pasteur John azoya, en tout cas, babina makasi ya William Manwanwa, mais bato nyonso balingaka biso, surtout Paris 10 sur 10, bino 5 sur 5, 5 sur 5 te. Namoni mpe États-Unis nakomi ko récupérer bato na ngai ya ba partout kaka. Na otanga ba mboka te mpo na ba réclamation partout, ba Dubaï partout, ba bazola na Grèce partout, oui, babi Franck ba Dubaï, ya Japon, en tout cas lobi na musu babengaki na si Australie babi ozotika biso na Australie ndeni eza kaka poto ngabi mama tokoya na Australie tokobeta merci tokoya lokola mpe kaka soki ya mbongo emonani transport ekomaka nango moke tokoya bato ya mbongo bamonaka poto kwa matete elmo azwi moto akomi azongi biso soki tokoya yango pete tiaka tokozala tokoya. En tout cas merci na Ursula Kaeli Kapash CG na biso ya Kapash Télévision. Merci na ba oyo nyonso balandaka biso, tozo évoluer na bino. Mpo na lelo tosuki wana. Merci na Joe Mystique Muteba et puis Pierrot. Mpo na lelo tosuki wana. Bosabone, bato bazobenganga trop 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 mpona kos'intégrer na Kapash Télévision. On a eu trop trop de problèmes avec des filles et bato ebele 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 baombriaki, mais totala nano na 2020 soki na recruter papa mpo bato mosusu akoya na elongi ya meme, mais après akomi nkoi. Moni nakomi obanga bomona kaka na Kapash TV nga moko erreur eza bongo ya malamu baotrike. Sikoyo tomoni omoni sikoyo sacrifice ya mosala osali mwa mpere bando omona bajaloux bakomokota akoya lokola kosinfiltre lokola motu malamu nzoka na suka abimelo ngai. Donc omoni nde oza na mama mpo osala attention. Okomi na kebaki, mais faut ozale na bano vrai, zale ekenge koleka ekenge. Donc ekenge na olekisa yango koleka ekenge. Lekisa ekenge koleka ekenge, mpo mokili eza mabe. Travail ya mosala, ozoboma nzoto mpo ebenta nini? Résultat. Ntango bango bakoya ore baappuyer, bakisa un plus koboma nde babebisa. Ape bato so opesa critique kaka bango. Ah, bwa mabe, hein? Nabendi na frère, mais tozela no 2020, soki makambo eke ndenge nini na bato malamu. Omoni moye tobenda bino eza te, mais Kapache Télévision. Te, wuta nanu kuna, hein? Te, nauta. Oya po tante maide ekochange, malili ekoesaka baide ebele. Mama, mboka kitoko eyinisaka bato te. So moto ayini na mboka, so moto auti na poto ayini, nayebi te wana rancune, po moto auta na poto ngai ah non, frite sekotaki trop, oh ça va. Moto apota to nyaki atalika na mwaka mwaka, oh il m'a piétiné, mais oh ça va, non, c'est mais awa ato tuti ete eh abuki nga lokolo, e matolo aluka 100 francs, abuki nga lokolo, mais pota alungwa kuna, yo eza ya yo, ah lokolo, e eh kisasa nga na mona moto anyata mbonga mwana moke, aboya longwa angasi atete po les jeunes mpe arécupérer mwana moke mbongo, mama tini nga wenze mama nini totebe mokolo moko atema azokosa, il fait chaud, il fait chaud, hein. Tobika papa, excuse, apusana moke, toi ozotindika nga na longo, yanga mokolo te, papa na ndenge mabe te, mwana moke te oyo tata boye, mais onyataki mbongo te, e nanyataki mbongo na ye oyo nayebaki te, oyo oza na chance bobisi nga na pusana, nzoka anyataki na nku je ala nzala mpo na yo. Somo. Merci en tout cas, tokomi na biso na suka. Pasteur John aza mpona bato nyonso. Bowumela, towumela, tozala, bosabonner, boaimer, bopartager, bolinga biso na motema moko. Bosana te, moko mpe alingi atinda oyo alobaki alekisa kuna déjà, baninga bando osala mwa titiani kuna. Numéro manono déjà eza wana. Bato nyonso bimi basala mwa titiani mpona Pasteur John. Numéro ya manywanwa eza wana, bobenga ye, esala vraiment bien. Nalobaki yango déjà na début ya émission et puis na insiste, bomonaka ya mikolo nyonso tozotia numéro moko ya Paris eza wana, bobenga ye, bokozwa masolo nyonso wana. Et merci na bino nyonso bolandaka biso, bopesa biso temps na bino. Biso mpe tolingi bino mingi. Joyeux Noël, bonne année. Capage TV. Capage TV.